Asali ya Nzambe, liloba ya Nzambe nde ezali kokamba biso. Totie elikya na Nzambe kasi tozali mpe kolikya te bana mboka na ndenge tomoni boni bitumba ezali komema biso kobanda mibu lelo tukoisato bato bazali kokufa bongo na bongo. Ngonga ekoki ya kosangana, ngonga ekoki ya kotala nini ezali kotambola te, nini tosengeli kosala lisanga na nzela bomoko po te mutu na mutu azala malamu esika ezali na lopoto bien vivre ensemble, c'est-à-dire il faut vivre soi-même comme individu, il faut bien vivre comme communauté et puis bien vivre avec les autres. Et voilà pourquoi donc moko na biso asali na oyo asengeli kosala pote esalema na kotika pe maloba na ndeko na ngai révérend Eric oyo akoki pe kokomplete na baspect mosusu nga na lobi te.